papa makambo ekomeli ndeko mwasi en tout cas na ebite na bito exposé ngwe pa papa alali na butu azaki na deuxième jour ya ba période na ye c'est-à-dire na butu ya samedi titongo ya dimanche lelo atie papier génique na bango ndenge bachaka pa na ba situation ndenge bandaki kokole mais comme na butu olobi nzamba si afungole biso miso amoni mutu azo déshabiller ye mutu a déshabiller ye alongoli ye bilamba nyonso alongoli na bande génique oya chaki asutuki papa alamuka bande génique ezate elimwe azolo bazo banga azolenga na robite na koyebisa toko expose et pa ye même papa de ayebi oyo nzambe akulobi pona yo yango nde komwasi azawa na programa tongalelo ayakotele makala mama kende kuna est-ce que toko kiko bete la yesu maboko témoignage mususu ezo continuer ya tele makaka wali Mama Telema, loboko na yo likolo kanga miso. Yo Telema kaka wana. C'est tout. Boche makila na ye wapi? Toke na moto yo kabola. Na lobi boche ye wapi? Eza part. Eza wapi? Partout. Hein? Partout. Boche makila na ye wapi? Ah, mais toke na on amande na biso. Kosale lango nini? Ah, toke se la on yo. Loba, au nom de Jésus. Oh. Oh. Besoin d'interprétation, c'est simple. Mutu alamu ki amoni ke bani genik elimwe. Yeba ke eza alliance. Ba ke ko travailler en un monde na bango. C'est clair. C'est clair. Étoile pe ke. Zomona. Bo memi en un monde na bino. Ke na mon kuna. Po sa la bino nini. Yes. Azalakani kukuma. Azalakani kukuma. Yo yebie. Mais est-ce que Betela Yesu? Applaudissez. Betela Yesu maboko makas. Applaudissez Jésus. Mama protocol. Viens toi. Oui, toi là. Viens. Yaka opposé ango. Sala no kiko mama. Imposé ango boy. Osimbi ango. Ya telema. Telema li kolo ya chair. Comme ça on chien écoulé. Chien a tolo nae. Voilà. So. Bino bo ken ango na mona bino. To ken no. Yes solo. Oui. Depuis quand? Tukende na mulubi na butu erka sisi osokola azu ati evangelik na e et après ala muki na tonga ezate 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 na makila ko yasolo yasolo tukende bokei nango tusanganye bele na bakuza na e yasolo okay bino nyoso na kati bino jugement fire on the Libère toi na ye. Libère son étoile. Bon libère toi na ye. Libère. Libère. Na kombo na Yesu. Na katibino jugement. Ma belle yo zame na nga fungoli. Zame na nga sali e fungola munoko emela bino. Amen. Au nom de Jésus, c'est fini. Yes, c'est fini. Betela Yesu maboko makasi. Acclamez Jésus. Yasuka témoigne Yasuka. Loba power! Power! Loba nangai power! Power! Oyebi na tongo na lobi mutu nyoso ya kaliboso na Nzambe, Nzamba tikaka elembo. Amen. Avant qu'on rencontre l'homme de Dieu na après qu'on rencontre l'homme de Dieu, des choses, des situations différentes. Amen. Nabutu amoni bayibi papier génique et sur place et koulma et katanaki. Mais après prié
makambo sali na Nzambe. Trois choses. Makambo mi balé. Loba power. Power. Tangwa bimi awa telemi azo kende na moni azo sala boye. Na bi mama nini? Abi na yoke loko moko ezo traverse nga libumu. Na bengi protocol na bi avaiza la tota. Kende na mama ona sima sungaye na bandi mususu. Bako makuna papa eloko e katane kikaka na minito yo. Ezo kule pa possible. Mete le Yesu maboko makas. Aklame Jésus. Yoka. Deuxième chose. Alors oui, ma camboué, comme elle est talentée, elle s'est comportée. Elle s'est comprendre. Depuis âge, il y a 10 ans, parce qu'elle a maintenant 20 ans. Depuis âge, il y a 10 ans, elle s'est bégayée. Elle s'est Coca-Cola battée. Batoubaye, bie, bazawa. L'homme a power! Power! Yoka! Mosali na Nzambe simbiye. Alobi makambo mingite. Mais yoka résultat. Ayobi nanga lobi papa nazo comprendre te. Ndenge nini na komi koloba facilement. Na lobi oui. Power! Yes. Ekoti. Yangonde komwasi. Azota tola Nzambe. Mete la Yesu maboko. Acclame Jésus. Mama, ça va? Oui, ça va bien. Okaniti na zoko sa. Banani ba yebiye. Yope yebiye. Yope yebiye. Et yaka yaka lobana mikro. Christian yebiye. Oui, papa. To diskita akutu mingi. Soto otumbolana. Omona kokate. Soki yo loba. Christian, Christian, keba papa na beta o. Osaka na nga. Alo banini, Christian? Moi nande ya memina sambela me mama soki boyoki ya ye okolela okoyoka mutema pasi po aloba kombo na ye ekokozwa ata 3 4 minutes oui tina yoki mabina boyoki mama tika ya solo batemwe bazali na mama. Ok, na sambel pour na mwana après na bi mama. Ye busanga obotami boye. Abite na aja 12 ans abandili kukuma na abite. Na chema boko na ngawa. Akoi na se abandi deliverance net ye. Na se ya deliverance to kamwe mutu azo kwa kulobate azo loba azo begeye li sute na bi. Oh. Likambo nini boye? A to sisi priye boye. Mutu akumi koloba normalement. Amen. Zambe na biso azana bomoi. Amen. Est-ce que toko kiko bete la Yesu maboko makasi? Pouvons-nous acclamer Jésus?